ngo mingi nazali ko profiter na ko pesa pa ndeko nyonso ba yamba kibiso na Baflev mbote penza mba pambola bino poete akeyo bosala ki pona ngai na ndengo sepela ke mission na bino na ko ko bosala bino te nyonso na ko lobaka kete tikankolo asala likona se ako akubatela bino apambola mabota na bino na komi na mboka matadi na lobaki ete na lika kinaleka kasi papa zulu alobiete okwe ko leka boete soki omonisi maye oye bomba mite na kati ya matadi pote toli na mama moko makambo azali nango ekoleni sa pe ba milimo ya batu bato bazalaka na kondima ya moke bako kokoma na kondima ya monene nga na sepelaki na yango na mona ki mama wana na yambaki ye na sololaki na ye me makambo azalaki na yango na mona ki tesa ya solo etali makambo to ko partager ngo ngai na bino. Merci papa. Kombo na nga mama Josephine Mayu wa Mboto na sambela na omoneri protestante ya Kamolai. Nazali mama diagonese kati neglize wana. Neglize ya protestant. Neglize ya protestant. Nazali mtu wa misioni, misioni. Donc, nazali kimbangiste te. Te, nazali kimbangiste te. Nanu pena sambela na binote. Nanu sambela na kimbangiste te. Amen. Ya solo ngana sepeli mingi lokolo nazali kimbangiste te. Paske ba tebele bako sepela ka mingi mtu wa azali kimbangiste te. Tango azali kotemanye. Ba kimbangiste sala ka bango esengo. E ba kisara impus na kondima na bango. Li solo ni nazali koi oyeli bato lelo bazali kolanda biso. Papa nazali solo ya sante nanga na vi nanga e. Oui. Bo bayebi nga bayebi ndenge nazalaka. Na beli mingi na tungisa na maladi mingi nazali kosambela na ozwa solution mote na olala na lota kananga elote. Tamo kobo na komi kolota ndoto so na lali na loti ndoto papa Simon azosali sabato wa oya obenga nga songa na komi plus wana na okota tomo na mwana la musinga na ngina suba. Soki na loti lisu na kei, na yasuka na ingo lota tuke na kare jaf. Na zole kapona ke neglize na ngana kamola, na komi na kare jaf na mesi des officie. Na kuti batwe bele bache milongo deranje. Ba mama bajuba parasole ya ver noir, ver blanc ba simbi do bataki mbangisi na bateni na bango. Ngana yewa na ngina kota wa boi na kota, mantuka na lobi na bango, ngana kukota. Oya zana kati ya usali sabato waza koko na ngai na okota na kuta anaye. Babi aza koko no yo sambe la kato oza mutamisi. Nga yevi si bango aza koko na ngai. Na ndenge koko na ngai bete langa lisolo na ye aza koko na ngai. Babi na okota te. Ba mama waza aki wana yevi nga be okota te oza mama misi. Nga na tele mina bise na okota. Na sane na keko suba. Tango na zo zonga. Mamu aza ina kati protokolo wana. Abengi alubi. Ma, papa opi mama Jose. Mama Jose. Nga bi ngayo na oye amba upona kota. Ayebi singo okota te ye mama na lobi koko na ya lobi zela kokende to kokota na telemi na komi ko zela mwana la musinga na mama na ina suba na la muki na kati ndoto wana nkomzu na lali na loti bapienga nimero ya telefone benga mutu oyo bosola na ye yenda kubikisa na ji nimero wana na komi yango na senda kuna ngeja ina na simate na mabele na komi na tongo na la muki na butu wana kana pelisi na ji Pelisi mwinda na juu numero na komi. Na tongo lea na zo benga. Bajo bisanga obengi na nkamba. O ikamu nsinga. Na bengi na nkamba. Na yebi nkamba. Anate. Na yebi mutu. Mogo teo asamba na kimbangiste. Apienga numero muta nkamba na yebi te. Nkamba na bengi nani. Babi obengi papa Simo. Me azao kipe. Nini apare na ye. Ezalie pa ya pa protokol na ye. Ebangi sakinga ina wana na nimewana na bomaki wana benga kisute. Na komi na biro na biso, tosala na papa mavungu. Na bisi papa mavungu masuwa, angajanga na eju umoko. Masuwa yaka, ta nimero moko ebenga kinga, epienga na butu. Na bengi batu wana meba ebisinga bazana nkamba. Tu ningojua ondengeni. Na ebisi na lota gindoto, na ju nimero wana ba ediktenga ke mutu wana. So na bengi ya kubiki sangaye. Pama vungu wabi o nimero wa papa. Mendege njana wa protokol mwayo ya mba ye zate. Na benga. Na zani nimero na ye direct. Na benga ye bo solola. Nga vi ah. Nga za mutakimbangi sitete na osu anaye tena ni yaki ango. Na fandi. Eleki deju na loti lisusu. Na joke na nkamba. Na koti pemeni poba sokola nga na sutu kipongi. Pawa ye bisanga kendeko sokola na mae. Na lamu kipongi. Na lota ki ango pli de difwa. Na obete la gaba toba shamba na kimbangisi masolo. Me mutu mwa joe kuraja opia nga idete ke kende nkambo kuta na boete.
Tant on a eu bête à l'isolo, souke pas papa moua chambe la gane colonne à safari, n'a vu papa le guitan d'auto na l'autre à na l'autre à Epsinga, il faut au kena on kamba. Ndegonzo tungisa mana barren boba kati moko moko eza ba infection ko tungisa tungisa toke ndozo a solution. Na ebisi papa le nkamba na bino wana ntukana ni yake yango. Na bin kamba na bine jande nge bokina osambe la mutu ana jaba azamu to maji nga na sambe na nga missioni Yesu. Ndei ndaka batimu so tubalo baka. Donc pona yo Yesu mtasala. Nga ebisi Yesu asala ka koleka papa na wana jamu to. Ndei ningana kene pa na ina kene pa njambi. Na fani papa le galubina nga ntuka ifuto ken. Akena likolo kuna na mission akojwa kimbangi akomi kuna ba niye pe ko pese kimbangi ye moko. Ba ebise fu mama Jose wana aya ye moko akojwa kimbangi. Na kuma ina baduti. Mele ya benginga na ebiti nini kota ekati na na telemi na keimba la moko tikuna na mission na komi na explique ba tino tuna mission. Le na explique bo ba zai mama na papa ba bina nga ifo kende mama. Kubika na yo njamba la kisho deja infoke. Nazai na waduti na kuwazai kama boko ndena chena vi mama. Esike kuna njambe akusale langa. Awa poa ni awusala teka na kena nkamba wana. Abike ndo kuta na mutu wana ndeo ratakaye na pongi luka bo kuta. Na kei na juki mbangi toye toke toke nepo na deju. Togomi kuna deju eleki tokuta na ate. Na papa simo. Troisième jour rien, quatrième jour na isi papa leki. Papa le kito zonga matadi. Ngai na zobanga po na zama musala. Na sana osese. Na vina zobanga musala nga yukufwa. Awa chef na nga zama mistiki. Ifu na zonga. Aibisi ngai yo yeko lukalobiko. Tokuta na papa. Ngai bise bongo papa mbenja koto batu wazwa baton. Ngai na umwa pe baton ba wapia batute. Metoke nda pia nga baton. Le toke na fukami. Na kye maboko bato ango ezage oke maiso ba kyobo sokolika misu ezade ba pesyo njela kekene ngata unafuka mi papa na yebi ngatenga pe na yebi ete nafuka mi na kye maboko po ba kyela ngamai papa na yebi singa yona nokuta ni na mtu oyele awate mwa yokende ezade wana papa mbenza mtaibi sio nengo papa mbenza yebi singa bongabe me uyebaki ebo uyebaki ete na yebaki ete kombo na pe na yebi anka kuna yepa moninga nante. Premier jour to kuta na kina e yangwa. Na telemi na kena komi na pembe na ndo tu na papa le yepe ba telemi so yakina mutu mwayo kende ate. Nga isi papa le kisigo ba to ba luka ba boma musala na nga ubieni. Nga na fanda kaka na nkamba na bino na okay na ngai. Ndenge ba jipe zo zonga zo sala ka ba lere tu to zong. Yalo bito zonga me osokoli tenga bitoke na mai na sokola toke. Abindengo yake avon sokola ifo kuta na papa Simon ngabe ngape na lota kayete na lota ka oya liputa ndeni na kuta naye ape batu na eba sa fier na poko ana to sale eglise wana fa eglise to fuka mito pia mbote ngana kena yese papa ngai na yena makamu na ngina explique abina ngaka okay ah ngana baye ndeni olubana nga okay lo ngana yeli solution ezate na zongi. Cinquième jour, na kei ko sokola ko luka place na kota na toilette. Oke toilette ezanga na leki toilette na kena mai. Na komi na moni mai na ndo sokola na ndo ye bisa njambe sika na zonga. Eloko na yeli na jina nga solution na ote malamu na zonga. Na zo sambe la nga mokuna na kote na zalaki na bimi. Na koma boe ba ye bisinga orate o wuti wapi. Batu wa zalaki wa fongoli monjole ba koti bisoto koti deja. Na bandi kolela na lia kite. E tungi singa mingi na leli na lebilo kutu waki na ngwe sili funa zonga matali. Na tiki bana. Siko awa na musala na nge kufi nane oboko la bana na ngaye. Papa leke wa ndo pekisa. Na bato bazaki wana wakimbangisi na ndo pekisa. Uza mupaya kolela teto desevwa yote okuta na papa. Soki ndenge yozwa kadesi. Mbo kuta na ye moko papa bo sola nde bo sola. Atena ndoto bo solola. Na fandi, na mwoni mama moko ayo kuzwa ngai. Tao na sidesideke na ulia te, na mwoni mama moko ayo anabenga. Mama Jose, toke ndoke ulia na restaurant. Abengi na kombo. Abengi nga na kombo na nga mama Jose. Toke nde, biloko isa kuna ulia. Pongane na wanao deklare biloko isili, nini isili ye papa li kipa ibisa nga teke restaurant isa kuna. Mama anabenga isi papa li. Papa li, mama na zolo batoke ndolia. Ya mwoni mama anate. Abi wapi mama ngabi? Oh, mama na ta kangili punda na tolo.
ya lobi ah makamu na yozo mona kabisa yozo mona kango te metoken tobando kene mama na liboso nga na simana papa le tito komi na restaurant tokoti boye na kuti batu mwa mingi kuna me bato ba uta ke étranger biso to toketo fani nga papa nga pena ka na debi lama koto soni boye bato mba lati propre nga lati kitoko te abito kota ga yumu to me manga tokoti tofandi mama na yebisinga bofanda tofandi mama na koti kuna na kati kote banda bimisha biloko baolamba kuna nde siga balamba aye nafandi mama na yebisinga ojwa madesh pole ba boya ko jwa biloko to telemi aola kisanga madesh balama na soso ngabi ngali ya madesh te pona za diabetic madesh macha sikre ngabi na ngali ya madesh ah natali mama ngoboe na sepela ite na sia motema mabika ah ya zo komandenge lo na lia kate na jika asane na ke ba chelinga madeshu na biko cha mingi te bache ba chelinga na soso likolo na fufu na jibula fufu na eko fan papa le ya jifu soso na fufu a eko fan to bandio lia nga binga na omela mai nga zo dute na kolia madeshu me mamangu atele mi na kwa yotalanga abisinga manjo jelia na bina jolia na komolia sala matango zo mona yewana vision ndoto tozomona pena mama papa na mone boyende nga na zomona yo voilà alobi na yo lia abi na ngalia na bandiko lia tango na bandiko lia ti me na olia na go banga poso le madeshu secret mataka na jolia na go banga na lieti na silisi na shuka ba memeli papa le ki mai canadian plus ba pesi nga ba yelinga vitalo na onga mela vitalo te pona sika mama na bina nga mela vitalo ezayo na vitalo na meli na kitimulani na meli le na sili sipe na temi na isi papa le kitoke tobimi toke mama na wojwa nga 3 fois alata akaliputa kangibo na tolo do alati elamba me abaki sili puta likolo na isi papa le mama ayaka wojwa nga kaka toke ndo olia toke olia biloko azo lia isanga eza dinete nga za diabetiki na ko olia biloko ante na kome la sikrete ya bina nga ah ma Jose foli akaka to yebite mama ngoso inani yomoko mona kainga na mona kaete to fani leto ke kuna kolia 3e jour mama na iko jwanga na moni mama protocol oyo alobelanga na ndoto na kare Jeff ke koko na yazo bengo na kati nga si papa le mwasho na lota ina ndoto yeyo penja iko ebisa mama ka mkoko na nga Jose langa na kati yeyo pe ochela nga biloko makaya bunalia kwa deje mju na boy ukendolia na ole la kapo na koti tena monshole ba yusina kendolia biloko yo lingaka na kepe bo na kuti makayabu mena evi chagi fi wana teke na olia makayabu jen mama na ye mga chilinga makayabu na sana yungo tike la nga abi ah oh, na andi olia na liepe na sisi na suka na ona melishu fanta na yeko zonga tofandi na papa liki na yusina papa liki mama na yunga ubenga nga eska zande kona binote ya lobite na yebi mama ngote ngala mona kaete yo moko mona kae leto komi dimanche to koti eglise bayambi ba sœur catholique bayambi ba pasteur bayambi na sango moko bangabi ah ba sœur pe bayaka na ba pasteur na ba sango ba pasteur eglise de réveil ba sœur en Christ ba sœur ya catholique ba tanenge mais to ko souligner pas ba tun kamba ezali mboka ya batunyo surtout batunyo so bayaka kuna mais eloke ezali mabe po na biso batamukili mingo bayaka kuna bayaka kulobaka teke bakenda ka nkamba bakanisa ka nkamba ezali kaka pona bakimbangisa alors que nkamba ezali kaka pona bakimbangisa te nkamba ezali mabele ya mapambo lipo na mutu mwindu nyonso na mukili soki aye na mboka nkamba akozonga maboko pamba te continue na yo bobimi na kata temple to biminga bi oh basango ah ba présenter to yambie sango auti na église boy ba sœur ba mshu auti na couvent oh na mona ide sœur ya couvent ya couvent ya matadi ya couvent matadi pa bana nanga batanga kananga bi ah mendingi nini bango balobela bisu makama nkamba te bango mo bayaka na nkamba to sili sito bimina église nga bi papa le kifuto jong abito jong atoke inga bingana kene ko yipsa papa mbenja na bino kena jojong na komi kuna na fuga bo papa mbenja bina nga te mama baluka na sima na webisa protocol moko akoti sayo e pa papa bo kuta na mutu oya luka kayo bango babi mutu aluka kangai nga na baluki na sima na ke na komi boye na kuta ni na papa pona kuta na ejai mwa pasi wa protocol wana bazoka nga kanga nga bi yango na mona kana ndoto
yango ezo salama a na koti le na koti nangina loba papa abinanga ojama loba loba ta siminga na loboko abibo benga papa mbenja ba bengi papa mbenja ba pushinga na pemeni batu mushuba yeba osolo ngabi ngandi ni balingo sola ngate tungisinga na motem ngabi pona jamu ta missioni yango ba osala boy ma mona taka papa mbenja le gayaki alate la mane pembe pembe na chaussette ya pembe ayebise na papa papa mbenja jua mamo ke no tika ena mtu aluka kae ngana kanchi sogi toke wapi toke iti bafongoli ba porte ya monjole wana ngabi oh oh monjole ngo baluba yango ngabi njambi nde na zokota na monjole oh maladi nanga etika la awa makamu nyoso na ena ngo ya ba souffrance ba pasi etika la awa na koti le na koti na porte toki toki ya telemi na coin ngala yebaki na ngateke fu cimetière za bo cerke ejal le na koti na kiti escalier na tali bo ebisinga muta luka ko ye wana papa mbenja go telema na coin bato ba kota kuna ba ebi so koti o kiti escalier o koti boy o mwana e njela mse bimi bo ya telemi na coin njela go bimi ngala ke na simbi cerke wana maboko na ngami bale na fuka mi tango na fuka mi pona sambela ntuka na sambela ite na wana ikoloba tango na fuka mi bona kangi mi chino moni papa simo ye oya kufwa na liputa oya zana nkamba tena liputa na ye andolo bana nga loba makambo ye nango alobi na nga boye ezate ndoto na kangagi mi chino lali te boye uzo mona boye afandi afandi yupo zana ngambo ngana zana ngambo serke boye neti kote ya mutu wana na bandiko loba nga oye loba na lobi na lobi na lobi makambo nyonso ndenge nayo souffrir na vie ndenge nayo kapasi na omona solution ezate na mwaka na okufa na otika bana na lobela kio na zaki na mpona lobela e na ebise oyaka na ndoto kobikisa nga metokuta na ate opesa nga nimero na yo tokuta na ate ndenge tokutani na epo bikisa ngai na za probleme chute bikisa nga nga na vifu na kobikisa 120 na boko la bana nga na bandi lobela e ba mole na shilisi na fani ya tuninga o shilisi nga bite na sisite na zo kontinye me o mshu na bosa ni yo yebi o zo tungisa ngai na yebi sheka na lobele yo yebi o zo tungisa nga abi oke okay. Merci na yo ki kende oke okay, no sala musa na yo oboko la bana na na bina ye amen na telemi papa mbenja legi singa na kekuna balagi singa ba foto ba tumisa tu na yebi na nga bangote ba cimetière ya wana na tali ba mozole ba lakso ba mozole ba mozole ya ba tumisu kuna libanda ya papa simo azaye moko na kati na bimi na tali wana na sambeli na sambeli na samba ngoku tu ba bina nga ko sambela isu te yo salue kanga oh na na maloba ko loba na loba te pwani na sambeli na sambeli na yiko baluka ko tu pona bima porte Natali misatu, Natali bo, oh, mamo ya bimela angana kendolia, e bangi singae. Na tuni papa na zaki wana, babi bangomba komba kakuna. Na papa, mama oyo, yepa akufwa, yepa akufwa. Antuka na banga kibanjoto, elengi makile panjanga. Mamo ya akufwa, na tuni papa, me mamo ya kawujuanga shake jona keolia. Ye mda memakona restaurant keneolia. Ye mama na memangana restaurant na keolia, mamo ya akufwa, yepa akufwa kala. Atuninga oyoka ateli sola mama mwili ngabi na yuka ka mama mwili abika si ye ngabi oh mama ya kufwa wa kufwa antuke bangi senge salinga ko banga oh. Ngana komi ko sola mtu akufwa na bina nkamba do bata akufwa bazalaka aw ya bite yo njambe alakisho ke okuta na mama na shungio ke kolia papa na lobelinga to bimina papa mbenja ti toke kune pa papa simole na komi na fukami ayebisinga mama kende ko chokola tuni papa le kasha chokoli papa le kaya chokoli te abi kende ko chokola ndengo yende bosoli na mutu nayo obiki kende o chokolo kende pena ndako no ko sa musala o ko kutabana na tango na ye ko jonga na komi na njela to komi na abikati ya biroa papa le alobi bongo toke o chokola ndo tuna papa le papa le yende ni ayebike kuna na kati pe ba bisinga ke kende oke no sala musalo boko la ban ye pika makambo ba lobelinga kuna na kati yango ya lobelinga donc ya lobi même langage na papa chino ki mbango yo mona ke na kata mo ba lobi même langage ndenge ba sala ki sika moko rien ye kuta ebite makamini to sola ekuna
po papa mbenja soka telema ki wana obi ajaro yo kanga mena lobaki makasi te na zolobela papa po na eglise deja bazaloba so koti na monjole ko ganga te nini te ngapele na kota ki na fuka bina bandiko loba taboso lana mutu face a face oganga te na zolobela ndenge to zaoso la posinga ba question na zozo nenga zoloba nanga ndenge to jaki na mena kati na biso ndeja ki serkei voilà ngai kote kuna ye koto nde loko jaki wana to sololi ti na suka nga papa leki nga eka musinga po ye liloba lobelinga na kati yango balobelinga mama oya ka obenga nga na lia na yebisa ko mikolo nyonso mama ngo na kuti ye kuna kufa na bakye na foto na liputa na ye na kitambala na ye na liputo nga na mona kie na ngo yango eza ina foto wana kuna kati na kitambala akanga onete linge funga maya pete pete bo ndenge na mona kie na foto na kati na yisi papa leki bino wetagi mbangishi woja ndenge ya muta kufwa joko bimelangai yalo binanga kai papa simode ya bimelangayo toke na sokoli na jima ito yetu wandiko zon toko tito yena ndako na komi na biro chef nanga lobaka mingi aza makambwa ye monga ibaki ya kefunda nga pona tika sekretaria vidi na komi na biro bo na chef nanga na omu sali yagi na sekretaria na kuta ke loko te na kutaki musala mokote na sekretaria ya grave rien na kumba pienga ka papa nje kwa bisinga ta mikanda o ya reception yaki na ji mikanda wana na tunye makamshele kito makambo ile kite na bete la ipe bango lichelo teke na uti nkam na ji kutipe na ndaku bien bana bazabi kuti na ndaku bana bazabi balongole musala te balongole musala te basali ope blame te na ba jour nyonso yo zanga ki wana rien papa na se une semaine na sala te na joa mise en pied te chef a lobelange lokote oni ni te afandi kimia meso moni chef na ngande ka loba ondi mateka ko fanda kimia ya solo ezali makambo nzambe ne tolobaki eteza makambo ya nzambe bandeko bazali ko landa biso ezala bakimbangise ezala bakimbangise te makambo ya kimbangise ezali très très compliqué mama oyo ezali liboso na ngai liboso na bino azali kimbangise te azali mama ya église protestante te batebele bakozaka na tembe bakoyebaka te mabomba mebele ezali na kati église kimbangise ndenge na uti koyebisa bino ete mama oyo azali mama ya église protestante touti kolanda ye esika ye asalaka azali kimbangise te soki azali kimbangise bato mingi bakoloba ete ezali fanatisme mais ezali fanatisme te cela veut dire mikoloba ete soki nzambe amonisi yo mabomba mi ekozala malamu kwakoloba ngo po ete bato ebele bakoka kobika nayibi te mama bato mingi bakolobaka ete papa césar afutaka bato azali kokorompre bato mpo babanda koloba batemonage ya papa simo kimbango epuis mingi balobaka ke bakimbangise baza makasi na montage bato ebele so bakei kosamba batombolaka loboko bo mpona koloba ete makambo nali koloba ezali solo te solo nayibi te soki okoki kotomba loboko bo oloba ete ezali solo se solo makambo ezali koloba ngai natomboli loboko ete makambo na oloba eza solo soki nzambe asaleli oyo fo otemoigne so otemoigne te obombi yango nzambe akosaleli oyo lisu te malamu kotatola monene ya nzambe oyo asa na bomoi na yo ngai so natatoli monene oyo ya papa simo kimbango mpo namoni changement na nzoto na ngai banda nauta nkamba le na nyati mabele nkamba na moni pe ete na bika ti lelo naza diabetique nakoma kozoka nakoma komela basikre na banda so okeni hôpitala osesi otuni bapota onga nazokaka bato bakomprenaka te ete pota oyo diabetique azoki bakati ye loboko te bakati ye lokolo te abiki ngai nakoma so nazoki nazwi mai ya nkamba na sopi avant nakeni hôpital mai wana na ya nango ekoma kosalela ngai makambo nano nasala te na ndako na ngai mai wana na sopi na makolo mai wana na ye nango nabokola mwana leki na ngai bayebisa ngai azala misala mabe so nakie mai wana biloko ya kolia mwana wana aliaka te ti nde mwana wana akima na ndako na ngai akenda metano nazali na mai wana te mwana wana azali kozwa pouvoir akokima te azali kolia makambo nyonso ntango nauti nkamba na ye mwana wana asantira nga lisute akenda na ye azareso epa na ngai te me ngai na jirke nzambe oyo simo kimbango asalaka ndenge totatolaka yesu bandeko totatolaka mpe simo kimbango mpo oyo asaleli nga asaleli ngai ya solo biso tondimaka te simo kimbango mpo tomonaka ye yesu na mboka na ye mpe bandimaka ye te yesu na mboka na ye bawanganaka ye mingi bato mosu biso nde tondimaka ye me na mboka na ye bandimaki ye te ndenge toboya simo kimbango ngai nalobaka na temoigne ya simo kimbango ete aza profete oyo asa ndenge totemoigne yesu ndenge totemoigne simo kimbango mpo miracle oyo simo kimbango asalaki yango yesu asalaki moko te eza diferent na simo kimbango na yesu me yesu abengaka azali nzambe aza mwana nzambe simo kimbango azali profete simo kimbango azali nzambe
Ndenge Yesu paza profete pa na e papa benga ki pe profete. Mm-hmm. Bisonde to komisa Yesu ke njambi. Yesu azanja bisimo ki mbangwa azanja. Soki Yesu aza profete simo mbangwa aza profete. Kwa Yesu babota ke na mtu simo mbangwa pe baboti na mtu. Eza ndenge moko ye baboti kuna na poto na bamindele simo ki mbangwa baboti ana bisonde to joni yeye. Me makamu sio ya sali na bomo inangai ngana otato la eta azanja. Azanzambe, ya solo azanzambe nengi balobi, azanzambe na mwoni mama azungi si amen, na ebite azali nzambe, batebele, bakomona olo kola, ukomi malade. Na ukomi malade. Malade te. Papa na ukomi malade te, na jolo bandebo solo. Muto akosa kobi ojo temanyaja nzambo bombi, ojo temanyaja kimbango bombi oza pamba. Po ba oselo osubikamu ate, nzambe alobi tatola, bimisa oya asali, ko bomba yangote. Ko bomba te tato la nzamba ko salo ya minene koleka oya la kisho ya muke nzamba ko salo ya minene ndenge mama uti ko lobana ibite bande ko bele ba ko landa ope bande ko ya mangopa msusu ya eglise protestante ngazaka na respect mingi pa ina bango ba mona ete mundi mina bango mama ja konesa ko lo makamba kimbangu na ibite conseil ko ko pesa bango to lite ene ko ko pesa bango parce que bango ba sambela ka Yesu me bandi makimbangu te mais ba msuba lo ba ki kimbangu za prophète ya solo kasi soki lelo yo so moni makamba pa ya kimbangu nino ko ko loba na bande ko bazali ya protestante to eglise de réveil ba to ba nga ko ndi mina kimbangu te ba to ba ndi mina ka te ke nkamba lo biko ezali kuna nino ko ko ipsa bango ngana wolo babo papa bondi mela simo kimbangu ngai na yebi nkamba te na yebi simo kimbangu ana te na mona ka ina ba photo na moni na ndoto na kena moni miracle salami na bomo ina ngai ndenge to ndi mela Yesu to ndi mela ye azo sala bikamwa babi Yesu ba oba ondi mela ye nda azo sala kati na bango meka kimbangu meka ko ndi mela yo ta so sale la yo te ndo ji decision ko benda me soko ndi mie na bosolo sale na bosolo okomona oya osale la yo. Voilà, on a dit conseil na bandeko bazali na mangomba mususu bazali bakimbangi sete bongo sikona bandeko na biso bakimbangi se belo bazali oba kotala oza bali ko sepela po ete baloba ki ete batu mingi bane ko finga bakimbangi se metan bazali ko mona batu bazali bakimbangi sete bazali ko tatola na kombo ya tata na bango oba bango babengi nzambe bazala kana singo soko liko sola na bakimbangi se bazali ko landa yo conseil no ko pesa na bakimbangi se bala ndanzela ya solo bazali na nzela lobiko to ete nzambe na bango za nzambe ya solo nana oyebisa batu nyonso basamba na eglise ya kimbangu bolemba te bosambela bino ndefu boza ba bato bakotemwanye nzambe ya so mukola suka so bino botengami bino bokwesa batebele ifa boza bato bokotemwanye nzambe bato bandimela bino na bizaleli na bino na kotemwanye papa na bino po azali papa na banja tolwa nzambe o Yesu aza papa ya bapapa nyonso ye pa azali papa ya leki bapapa nyonso ifu botemwanya ka ezate bo bomba na boka soni po batu balo bo soni ezate nga una lobati na eglise na ngana temwanya na ke kimbangu za nzambe pona za oko ka te mukongo na nga sona la kisibi no film mukongo na nga colonne vertebrale na nga epeta bo itenga mapela batu atuna ngo sala ka kisida ndene otambola na koma na jika maya nkamba na chena pakoli mabele mo na jwa kuna nkamba na pakola ngo sene ti poto poto na lali na ola mwana tongo ngayo na zotambola na za bien ya ngonde témoignage to komina suka emission na biso mama pona cha nzembo na bandeko bazali ko landa biso maloba nayo ya suka ngaba maloba na ngayo suka ezali bandeko to ndimela nzambe o aza na bomoi jamai to gene o ndimela nzambe o to zomona makambo azo sala te to ndimela ye to ndimela papa kimbangu po makambo ya azo sala ya solo ba mama ba papa to ndima to zana ko ndima ngande ko na bino na zaka boete mbena za mukufi mbena za bomoite so na nyata kama bela nkamba te ya onde ajo to ndima o muninga temwanye jamai akoko bomba yango jamai pe boni yango bolo ba montage te pona kima kama montage ah ngana yebi papote na monye kalelo aratanga cho plusieurs fois po yo kali solo oyo aratanga tokuta na tende lelo abengi singa to yo tokuta neja montage te jande likambo e salama boy onga na mona nga mayu Thank you.